Bonsoir, bonsoir. Je voulais dormir, mais bino moko boyebi ayaki Paris, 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 Paris. Nakendaki kotourne bémission, donc mambo ebele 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 efaki na régler babiloko ebele. Après de retour, je voulais rectifier beaucoup de choses, hein. Namoni désordre ekoti, nakokende na nakosala le point sur les i. En fait, je veux pas mâcher le mot. Nabi boye, camionnette na Migue, sachez-vous que bozala interpellé. Camionnette na Migue Niema, bozala interpellé pour votre émission. Et puis deuxièmement, camionnette Mbola, nayebi la peur de moi. Comme yo na émission passée olobaki que t'as parlé avec Papi Di, et puis na deuxième émission, devant tout le monde, oye na papi na oyo ya lokuta, okomi komi ke totya kombono awa, tosali boye, boza koabuse na nkombo ya prise, bokomosala chantage na nkombo ya mokonzi. Naloba na bino vérité, parce que si y a un problème, camionnette, to ozala na moto okoswane na bureau te. Mais moi, s'il y a un problème, j'appelle directement. Ata mosusu dans na facilité ya okoma place yo okoma, yo okoma asukuna te, mais nga na facilité baobi na yebiso. Camionnette, tu fais très attention avec moi. Wana mutu tosolola ne na bureau, wana mutu tosolola na ye, même pas prise. Alors tu dois arrêter, parce que yo nde okomi koabuse na nkombo ya mokonzi. Keba, bakokanga o. Deuxièmement, soni ozosala eleki basoni oyo biso tosala. Omoni papier ano otie, totya nkombo na ana olakisi yo. Camionnette, nayebi la peur te. J'ai un Dieu tout puissant oyo akomisa yo na suka ke babengana yo en aucun jour bakobengana nga. Et puis toi Manike, pour votre information, je n'ai jamais été chassé chez Fally, et puis ekozalaka jamais, parce que naza chouchou à la maison. Je suis la petite à Fally Ipupa. Pour votre information, toi Manike, nakozalaka chassé mokolo moko te. Bachasse nga, bakochassaka ngai mpe te, bakosalelaka nga lettre te, bakolobaka na ngai eloko te ke tobengani yo, parce que na serva grand frère na nga, et puis naza mwana malamu pembe na prise. Campagne na wana ozosala ya mensonge, nalobi no à haute voix mpo ekoma ke ya koprouve nga ke osola na membre moko ya bureau. Place nga naza, yo ozala te, malgré bakisi na yo, malgré nkombo na nga wana. Tala je nde okomi lokwa kizingi, malgré bakombo place otya. Jusqu'aujourd'hui nosolola na moto ya bureau te, ni Fally ni bato ya bureau, osolola na bango te. Place oyo babloka yo, nga naza ouvert. Place oyo oza pembe, nga naomona baprofil ba na bastatut. Alors naleki yo na kisi na yo mpo mona ke Jéhovah Dieu le tout puissant, il est super, et puis aleki bato tu na kisi na place otianga. Babi na ye biso, tika chantage na nkombo ya orchestre, tika kosala bachantage ya lokuta, osololaka na motu te. Et puis pour votre information, bokanga place oyo, babengananga te, bakobenganaka mpe ngai te. Lokola bino tu bozosala eloko moko contre Jael, nayebi bosala promotion, nayebaki kobundela orchestre. La preuve ane, nazwi na seconde nkombo na ngai etamboli lokwa lipa. Na seconde nalelisi bawarrior mosusu. Jael, fallait pas basala video wana. Bato bakotelanga ntina baprivé, parce que nayebi obunda. Manike na obunda ndenge nga nabundi te, ni toi camionnette. Tika nkombo ya prési, tika nkombo ya orchestre. Baboyi babiloko nosali wana, bozala interpellé na Migue. Botuna oncle na nga maître Tshuka Mboma, oyebisa bino. Migue, oyo eza poto, eza mboka mibeko. Ton émission, mon nom est cité plusieurs fois. Oyo eza poto, okocomprendre place na koma, okocomprendre qui est derrière moi, okocomprendre so nasalelaka tête ya télé to tête ya normal. Lokola bino bosali fétiche na émission amono, vous allez être interpellé. Et puis na bureau mobimba, je n'ai pas de problème avec personne, mais en âme et conscience, je parle avec mon cœur. Papa dit na mama nana. Na respectaka bino parce que tozalaki bien. Oza directeur ya orchestre. Maman Nana, je t'appelais ma maman. Arrêtez ce que osala na sombre et à la lumière te. Garde-moi, je veux te garder. Je dis à haute voix. Nakoki mélanger bato nyonso te na sanyo eza nango ya bango te. Je respecte tout le monde, mais je m'adresse à vous, à maman Nana et papa Eddy. Boza mieux placé à quoi arrêter ce qui se passe na coulisse. Je vous connais, boyebi nga. Toyebani. Nabenga bino ba parents, bobenga nga l'enfant. Nakoki kokomisa Fally na rabaisser na se te parce que c'est mon père. En tout cas, ata na ndoto nakonimba te komanke Fally respect to konimba. Je suis le chouchou. Je dis bien chouchou ya papa. Je suis la larme de papa. Je suis la fille à la maison. Prise na marqué kombo na nga na carrière na ye. Ayebi ke moto ya liboma na nga moko boye, mwana na nga moko ya liboma parmi bana na nga ya ba français. Naza na mwana na nga ya liboma, elle s'appelle Jaël Chou. Et puis na mema bango, na mema ye poto. Ayebi bino na ba français na ba qualité bo marka papa te. Nga siko na marka bi papa ayebi ke na bana na nga nyonso na boti liboma, ata bali alati alliance aolinga te mutu arabese nga ti na suka. Donc aza na mwana na ye. Donc so nimba boyebi ke c'est ma fille. Alors lokola eza na trop tard te, bo arrêter oyo eza hormis caméra. Nalobi te, je vous respecte jusque-là, nabingi bino ba parents na nga. Bonsoir, Diki Mputu, Dikap. Oyo eza nano ebimi te, eza juste milinga. Je ne peux pas mélanger tout le monde na marmite moko. Je m'adresse à vous, bo arrêter oyo eza milinga parce que comme okoma de trop moto ekobima. Donc pour votre respect, je le ferai jamais comme je vous ai respecté. Nakoka kobosana bienfait ya mutu na mutu na ngai te. J'ai fait des démarches, sia, si, soki sia, sia, makambo eza ebele oyo bo comprendre te. Je n'ai aucun problème na bureau, ni chez Papou. Je dis bien, je n'ai aucun problème na bureau, ni chez Papou. Et puis Manike, on m'a jamais chassé. Na bandeli 2 fois. Et puis ekosala makapete moni kata grâce. Moi Jaël, ça va pas arriver, même pas journée mon ndoto. Parce que mère nanga nana bafanda ako accepter yango te. Comprends? Donc naza mwana ndako, je suis un papa. Na ndenge ya musique, Fally Ipupa, j'ai une mère, maman bafanda oyo torespectaka. Ayebi liboma na bango. Ok? Manike, tu dois arrêter avec le nom de Cyprien. Cyprien, c'est mon vieux. Cyprien t'a jamais cherché na poto. Baka ngunda malembe. Pourquoi tant de mensonges? Bozo kosa trop. Cyprien Anzolo, c'est un tonton qui se respecte. Aluka jamais bête on a poto. Ozali boma. Ce qui na kutu tala. Cyprien aluka jamais abeta on a poto. Cyprien jamais atinda bato babeta yo parce que ozo pesi kutu te. Cyprien obeto sur base de quoi? Pourquoi ozo tambola na komba Cyprien na monoko? Manike tika mando oza na mukanda te. Soki o continuer na komba Cyprien, okozala interpellé par la police et puis l'État. Est-ce que oza na ba preuve au Cyprien yebisaki yo ke kobeta yo? Vous vous blaguez, bomona ngo bandal to bomona ngo rond-point ngaba. Manike Cyprien a mwana poto. Tango ozobebisa le réputation chaque jour. Cyprien finganga, Cyprien luka abetanga, Cyprien nzoto porter plainte. Zala sûr que plainte wana ezala ya solo. Soki oza na ba preuve te, Cyprien n'a pas le temps de te taper. Oza même pas na cheville na ye, tu es une vieille dame. Cyprien aza na temps te, tu es une mère pour lui. Débat ya nini, bébé? Nga mna na mobali na nga kitoko bongo, nake na mobali na nga bien bongo, bébé. Cyprien te calcule pas, Manike. Tika okosaka bato ke Cyprien aluki nga, Cyprien azokangisa nga. Soki vraiment boportaki Cyprien Nzolo plainte, Manike, yaka na plainte na TV, lakisa bato tu bamona plainte oyo tante na yo aportaki Cyprien. Mpo bomona sikoyo mabe ya poto, ngai ya poto. Ozalaki na David Mombele, ayede ozwi chambre, mofingi David Mombele. Okenda obwaka ngunda na nkombo ya Fally Ipupa, déjà shit pour toi, parce que Fally aza politicien te, et puis asala o mabe te. Okendaki kino ye lisu pour la deuxième fois. C'est que tu cherches, tu risques ya orater papier, tu risques ya kozala interpellé, basala o mabe, bato baokipe yo te. Bato bana poto, est ce que baopesa conseil? Cyprien alukako problème te. Cyprien se respecte. Cyprien, c'est mon vieux. Quand je parle de vieux na kati ya poto, je parle de Cyprien, c'est comme mon papa. Cyprien, tolongoli vieux, il est comme mon père. Nauti kote oyo bato déconnele tous le jour, parce que nga na komi na interdiction kofinga. Laisse Cyprien ana niveau no te. Keba na nkombo ya Cyprien, okoriske oyina poto. Chien moko bo alali, lion alali, ozoprovoke ye. Yele biso plainte, toza nango besoin. Oyo Cyprien, oyo tante na yo afundaki Cyprien. En tout cas, topesi yo 3 jours, yaka na plainte na télé. Et puis rassure-toi, Cyprien omemo na justice na tante wana. Est ce que bwana bapreuve oyo Cyprien abengaki yo na telefone, boenregistraki ye? Bwana bapreuve oyo Cyprien abengaka yo ke abeki oluka abeta yo? Bwana bapreuve oyo Cyprien amenasaka yo? Pourquoi otambola na bakombo ya bato yo? Kasi bemission na yo nde eza ngunda. Yo oza na bapreuve ya badanger wana, preuve ya danger te. Outi oya na wata te, ona bapreuve ya danger te. Okendeki normal, tu as le visa, et puis ozongi, babeti yo te, eloko te. Baotya bavideo no, ozalaki tokoto na Kin avec ton gars, bomelaka yo moko, obeta masolo ya badrogue na yo, ozala même pas na danger na pays. Fais attention, il y a des gens qui sont intelligents plus que toi. N'ose pas ya kotiaka mosapi place oyo okokoka te. Oyo eza Kin te, fais attention, je te jure, oyo eza Kin te. Ntango ozobebisa réputation ya moto a plusieurs fois, ana avocat, amwana poto, akoli na poto, akomema na justice comme ça. Des Congolais bolobake Cyprien aza mabe. Ere obebisa réputation ya Cyprien na émission ya Mige Nyema plus de trois fois. Mige, tu es d'accord de ça? Ntango Maniki oyo kokosa, okoka kointerdire ye te, tika nkombo ya Cyprien, asali eloko te. Tu es d'accord de tout ça? Alors quand ça va tourner mal, ce même le Congolais baoya lisusu ke Cyprien akangi, afundi Manike na justice. Tala bakangi Manike, tala papier na ye ebebi, tala bazongisi ye Congo. Ere abandi buzoba, biso tu toyoki ndenge azosala chantage na nkombo ya Cyprien. Mobali na wana ya Congo na niveau Cyprien te. Bapapa bana nyonso bakufi, bana niveau Cyprien te. Des fois il faut te respecter ape bato. Franchement, respect eza te. Moto asali yo eloko te, moto afingi yo te, moto abomi yo te, mais c'est quoi, c'est quoi? On doit arrêter avec ça, Manike. Tu abuses. Cyprien, c'est un père de famille, ça n'est de trop. Soko oyoki nga te, tu vas regretter, même ta tante va pleurer ici, je te jure. Lokola yo ozobluka papier, obandi no na début, nanu kutu osambi te, tu provoques Cyprien à plusieurs reprises. Ntango bakokango na prise, bamige bozala te, ni ta famille, hein. Preuve eza te, hein. Tu vas pleurer, tu vas pleurer, okokamwa. Makambo komi nayebi te. Alors on doit arrêter, bino tout kuna camionnette. J'ai pas le temps de t'insulter, mais nayebisi yo, tu dois arrêter avec mono. Tu es un grand menteur. Ozotambola na nkombo ya bato balingi na bango yo te, babloka yo. Oyo oyebi te, kolobaka te. Oyo oyebi, loba, mais oyo oyebi te, camionnette, oza hors sujet, tu es dehors de ça, tu es en dehors de nyonso. Oza lokuta, bagrimace osala, camionnette oyo na biso oyo ezalaki buzz. Tu vas dire quoi? Tu vas dire quoi? Parce namoni ke tu es un grand menteur, camionnette. Osoli na nani? Yoka soni, babengana yo, baboyi na bango te, babengana yo, baboyi osolaka na papu te, balobi osi okufa. Babengani yo, omoni baje osala nake Jael totya kombo a opesa siko mokonzi kanda, okomise na kanda mpo ye moto amema motu poto, opesa kanda. En fait, olukele makambo parce que son problème eye baloba tala grand frère Afali. Ne porte plus jamais le nom de grand frère de Fally. Tu n'as jamais été le grand frère de Fally Ipupa. Quand tu fais tes bêtises, faut même pas porter le nom de grand frère de Fally Ipupa. Baboyi te, baboyi na bango. Oza liboma, baboyi, balobi na bakombo na yo subalala. Babo, oza tellement lokuta. Boyokanga camionnette mbola asolaka na membre moko te ya bureau est victime. Ba aza moto ya liboma soki asola na membre moko ya semaine oyo, semaine kutu te, totia 10 jours pasi, ayela biso preuve asola na papu, asola na bamembre ya bureau. Eza te opasse tant tout na mensonge. Pourquoi na bato babona bango yo na bakombono baobi? Tu es vraiment un fou, oza fou. Bato babona nkombo na bango, tika obenese bato ya nani papa amema na poto ti baboyi te. Ozomona teke na ngai na yo moto ana valeur plus chez moi. Ozoleka na tele sans pour autant batindo yoka. Soki olosepelisa mokonzi, obakise bakanda ya ano na bakanda na ye déjà na ye na démenture ke bamurmure moko elekaki Fally moto afilmaki Pape Di Badiata to Pape Di azosala bavideo na ye. C'est faux et archi faux. Pure vérité, Fally jamais asimba telefone afilme directeur aloba makambo alobaki. Lokuta, Fally afilma mutu te. Naye kodémentir yango devant tout le monde. Fally afilma Pape Di te, atikala ofilme te, c'est faux. Et puis deuxième, camionnette, fais attention, libulu oza oyebi nde te. Naleki yo nakoyeba makambo. Ne porte plus jamais le nom de grand frère. Babengana yo, tika bato oyo papa amema poto. Silence ebebela biso, ebongela biso. Tozalaka ka na kati ya ndako, c'est chez nous. Baboyi yo, oza traître, oza charlatan, ozotambola na mensonge na nkombo ya mokonzi. Baboyi te, okoyoka soni te. Olingi baya na toya na baaudio nde babengana yo. Biloko ozalaka na posa bobimisaka papu mabe, nafana na kiti na expliquer nde babengana wana makambo osala tusala. Mais garde ta position, bayebi yo te awa. Tu parles avec personne, on t'a chassé comme un chien. Garde ta dignité, bayebi yo te, tu parles avec personne ici. Montre-moi que osola na membre moko ya bureau, tia téléphone. Tu parles avec ozwi vertige ya nini? Qui t'a dit que m'a chassé? Bakisi no eza ya buzoba. C'est là où j'ai compris que naza na un vrai Dieu, le tout puissant, parce que nyonso oloba na télé lokuta. Bakisi yo eza, on m'a jamais chassé. Et puis ekoyaka te, je vous assure, vous tous, ekoyaka te. Je mets ma main à couper, ekoyaka ata jour moko te. Je suis l'enfant de la maison. Ce que bozozela wana mpo bo applaudir, zéro bev. Tais-toi là où tu es, je suis pas ton ami. So oza na succès te, ça m'engage pas, ok? Toi mombaya peureux, si tu veux que je t'attaque à toi, ndenge okendaka Brazzaville kodenda, pas moi. Méfie-toi de mes choses. Koyaka kokoma te na makambo na nga te, méfie-toi. Mombaya bev demer, niveau na oseka bino. Donc niveau bino tout bozwaki palpite, ça montre que natiaka bino mal à l'aise. Je vous mets très mal à l'aise. Mais oyo ngai nayebi, bokoyebaka te place ngai naza, bokokomaka te. Chouchou mwana mo te, ntina ye na ntango moke na marke et puis nde na marka bongo na otala bino, bokotya babi te, bokotyaka babi te, bobanganga mabe. Depuis tout ce temps bozosala baanalyse, nkombo na bino ezalaka wapi? Batya bino na bapage nini? Bev, talaka nde nasangisi binemi, nasangisi Bev Mombaya na Demer, basala dab kala, basangani mpona Jael Show. Boexpliquer nga, depuis Bev Dev soki dab ebanda, page nini na polémique etya bango? Page nini na polémique etya nkombo Demer, etya Bev, etya dab na bafrançais na bino inaperçu? Orchestre moko te ezalaka kaka promotion. Programme ezalaka te. Il faut un peu de polémique parce qu'il y a des gens qui s'attaquent à nous. Donc ebanda osenga retour po a bamomi bamusicien bazalaka te, bazongisa réponse que depuis bobanda tani nasangisi binemi, bakoma osangana, babengani ye na répondre bino tout. Et puis nde na répondre bino, je suis sûr, hein? Je n'ai jamais été chassé et puis nakozalaka mpe chassé te. Naseki bino sikoyo, obi nde naosekela bino, nakopake bwa bato mama na batoro ya jete. Tani nasangisi bino, bokomi place moko, bosa force moko contre nga. Mawe, Bayuma bazalaka ata na bapage te, bayuma bazalaka ata na succès te, bayuma bazanga bapage. Banda babanda mosala ya kozala pa Fali ti lelo, na bakota ya bapage polémique te, ti lelo na basalela bango polémique te, bakipaka ata bango te. Dabe bandana bana banda kokritike Fere, bakritika Kofi, bakritike Héritier, bakota makambo mama Alia, batya bango na page nini? Banda tobanda, banda bino okasa papa azoba bino bangalela ya poto te, ayiba bino makolo mpo bozalaki mpe eloko te. Mombaya na bafrançais ebele, demer bafrançais ebele, muyaka kizengi bev. Depuis bobanda dab, bopesaka programme, bopesi, bosali promotion. Banda bobanda critique, bokritika Fere ya grave kutu koleka nga. Bayebi bino ka te, batya bino ka te. Namona te Kindingo ayo répondre bino, namona te Gouve arépondre bino, namona te Liverpool arépondre bino, namona te Odile Manzaka arépondre bino. Donc bino barépondaka bino te, bamona na bango bino te. Namona ta page polémique moko te etyaka bino ka, bayebi bino te. Depuis bobanda programme bosala, bokritika mama Lia, bokritika Kofi, bokritika Fere, bokritika Wera, bokritika Jibe, bokritika Inosa, bokritika mokili mobimba. Wapi succès? Wapi bapage baoposte bino? Boya poto ya mawa, boya poto ya mawa, pa pitié, mpo bonga mpe boya poto te. Estce boyebake bonga boya poto te, bonga boya te. Jour J ya mame mame ntongo telaka na Alexi, boyebaka botuna Vadi Tambwe, bongo boye te. Tonga to ya ngai na Alexi mpo ekoma juste, bongo boye te. Bopesaka bato ya biro merci mpo bonga boya te. Place bonga boyina biso, bonga botya biso mpana motalaka, boboma biso, bamela bino ya mawa. Parce que okasi moko te ezalaka kaka programme, promotion ezalaka te. Depuis l'histoire ezalaka nango te, ka programme, promotion, programme, promotion ezalaka nango te. Bato baolemba bato mpo orchestre emata, esenga piken piken, batake moto moko mpo abimi awa, bamomi na bino te, contre attaque. Orchestre moko te ezalaka te. Yango omoni bolala, bato kutu bazalaki ntango mwa kolamusa, ezalaka Ken Piana na bapolémike na ye wana banda kosala bato. Ken moto alingala leka bino tout na succès, me moto alingala analyse ye ya ba Valdi Ngutadikasu. Ken ekangi ekipe analyse, hey. Nani oken a voyage, ekomi Valdi, Aidor, Alexis, Jael Paye. Bino baincompétent oyo, ta nde bozwi palpite, bofinga nga mabe, boposte nga mabe, bobakela nga jeton mabe. Moi, je vous dis la vérité, niveau toseka bino, ta mosusu nakoka obomba bino, obomba te. Niveau toseka bino, surtout camionnette, niveau toseko, tokokwea na mabele wa même pas. Camionnette, napesi yo défi devant tout le monde, yela biso appel osole na Papu ya 5 jours passé. Yela biso appel osolaki na membre moko ya bureau 2 jours passé. Yelanga appel mpo songa olobi fona tya preuve. Yelanga appel osolaki na membre ya bureau 4 jours passé, 5 jours passé, une semaine passée, 10 jours passé. Eza te. Camionnette, je te mets mal à l'aise parce que oza espion. Camionnette, avec bande na yo, oza espion. Oexposa Fali, okritika Fali, olobaki yo oza danger, ozalaka na bawera, ozalaka na baheritier, ozalaka na bajibe, osala oinventa ke yo camionnette ozala na bakofi. Nde Fali abengana yo, nde koma osala opasi. Kaka kobengana babengano nde oye mpe na TV na papier. J'ai sur ta place totya yo. Ah, camionnette, toi tu crois que tu vas me faire peur? Ozomisa peur yo moko mpona alakisa ke oza lokuta mpe nganga ya grimace. Talaka olobi ke totya yo awa mpo babengana siko nga mwanga na me conscience nayebi ke batikala obengana nga te et puis balongola nga te. Yo sikoyo oza na membre moko te ya bureau sola na ye camionnette na ngomba. Yo otyaka appel te, yo na ngomba okokoma yo yo na ngomba okoma bonjour, bazonsolo salut. Yo oza na temps naleki yo camionnette na likolo okomi salut bonjour, bazongiseli yo. Camionnette, naleki yo kuna, oza na relation su te, babengana yo. Laisse-nous tranquille, fous-nous la paix. On ne veut pas, on ne veut plus de toi. On t'a déjà chassé chez Papa. Bengana yo. Tu es un grand traître. Basi ba bengana. Arrêtez à quoi exciter bat na mutema mabe. Preza ayebisi nga abengani bango opesa mokonzi mama na kanda. Waka na posa papa agir mal po bato baloba ke aza motema moto moto, avanda na bato bien te, mais ozaka na posa papa agir mal quand même. Ape mwana bato te, tika ye na orchestre na ye te, tika ye na bato na ye te, tika ye na bacharge na ye te. Nini na motema mabe na motu? Ozaka na posa aloba no kaka kotanga su kombo na nga te pour la deuxième fois, agir mal. Mais laisse-lui tranquille, fous-lui la paix, papa. Tika biso, fous-nous la paix, on ne veut plus de toi, on t'a déjà chassé, tu es un grand sorcier, baboya yo. Makambo nyonso ozwi palpite wana na bato ya biro baoseka, baolobaka ngungini na tubi yo. Baoseko. Okota makambo nyonso mpo ya nini? Papa aloba déjà ke okufa. Yo mpe zwe lokola akufa, ozokota makambo ya moto akufa pourquoi? Toboyi. Basi babengana yo, bobengana, tika makambo orchestre na ye, aboyi na ye, tika ye na bato na ye ya maboma, basala mabe na malamu, aboyi. Ozobakisa ekanda, ntango ozobakisa ekanda, les gens bazomona ntango akoagir mal, bolobi ke azalaka moto mabe, aboyi yo, tika ye na bato nde na mabe na malamu, abo mpo na ndimo ke mpo na ndima oke yo oza frère ya papu. Camionnette, ngai natie yo défi parce que ngai nazalaka sûr na mamu nalobaka. Natie yo défi mpena, camionnette, elanga appel ya 4 5 6 6 ntina une semaine ya appel osolai na papu, appel osolai na bureau, appel osolaki na directeur. Yela biso to na posa preuve. Bomonake akima débat, charlatan, moto ya liboma azalaki na ozela babengana Jael Show. Ekoyaka te, ebisa koti camionnette eya te. Vous le jaloux, bino tu ekoya te. Bino moyenga grâce te mo moto abebisaka honneur ya bato. Nananga mwana pale motu Jael Show, droit chemin, droit chemin. Fous-nous la paix, laisse-nous tranquille, écarte-toi, éloigne-toi na makambo na biso, s'il vous plaît. Et puis toi, Mige, soki ozalaka na avocat bien te, yokasa te nde otyaka bamaître wana na se te te te. Soki oza na baavocat ya bien te, keba, ozala interpellé, okóma mpe na niveau ke kombo nange ekota so na émission te, tu vas pleurer parce que na opesa no poste no napesi na basurnom ekocible ke c'est moi. Omoi te ke bolingaka tokóma kaka na makambo mo bacongolais, tokomi kaka mosika. Bino bolingaka kaka mosika ndeti camionnette. Émission na yo mo ekangi yo, donc émission osali ko directement oza arrêté. Émission na yo moko ebakiselanga kaka makambo. Bazoba mibale baosala émission, tente ya Mige na tente camionnette, baosala émission mpona prêtresse na bango Jael Show. Obike bino bolakisi mpena papu ke sans Jael biso toko. Donc na ye mo mokonzi avandi babi mwana oyo basokoli na mokwa mokomposo. Succès yango ya mwana oyo eza ine, mwana oyo succès makasi boye na mokonzi okama mwana oyo alobisi bacamionnette, alobisi bamasa na ye. Bino mo bopesi nga kita makambo. Omoni siko nde na bima numero 1 na bino tu wana. Botya te biti bowanganaka ti aoloba nini. Biso osala analyse, asala concert, afingaka bongo, succès makasi boye ndeni. Bongo succès makasi bongo ndeni. Camionnette, méfie-toi de moi. Bayebi yo te awa, eh? Arrête de me grimacer là. Ok? Nga na promo wata bureau ata moko te. Mais c'est juste que nalingi nde te. Oyo ezoleka na molili ezokende, je n'ai jamais été là nazala na rancune tout. C'est juste que on doit arrêter certaines choses. Il y a de mensonges oyo eza kose raconter na kombo peut-être ya mokonzi. Alors que Fally n'a rien à voir na ba mensonges ya moto balinga se faire voir. Bato bayoka ko se faire voir makambo balobaka prise kuta yebi nango te. Ok? Donc, moi je veux dire à ma maman, Nana, tu dois arranger d'abord la coulisse na bato oyo bazosala que baattaquer nga. Arranger la coulisse. Je ne veux pas que nalobaka parabole alors que c'est pas parazouzou, alors que c'est pas sferkani, alors que c'est pas venanga dilasso, alors que c'est pas mauvais chez Kelisha Roston. Je ne peux pas mâcher mes mots parce que tout là est comme ce qu'on a télé. Je ne peux pas. Donc, je vous aime. Je peux pas dire toujours tout le baka en général. En général, les ça, ba venanga ba fiston coloqué alors que bana problème nanga te. En général, les laksa, ba venanga ba fergani, bana affaire nanga te. En général, les laksa, ba venanga ba Cyprien Nzolo, bana affaire nanga te. En général, les laksa, ba venanga ba Dilasso, bana problème nanga te. Ba Kelisha Roston, ba problème nanga te. Ba son excellence Souley Kaou, Kamisala Mboka qui est liboso, ba problème nanga te. Mais en général, il y a des antécédents où ils ont nanu ne bandeli, on peut arranger. Si na so na beleli à haute voix, t'es ma mère, mais arranger nanu oyo ebimi nanu te. Po ekende pe loin te. Moi je t'aime, mais nalingi ka nde makambo esalama te. Comme tu es la femme de Papa Eddy, c'est pour cela je commence par tout le respect. Chez ton homme qui est mon père, Papa Eddy, na maman nana, essaye pe d'arranger ce qui se passe dans les coulisses. Point barre. Point barre. Parce que baboma moto tango eza na moke. Soki esali flamme, ba voisin boseka biso. Soki esali flamme, bato boseka. Je crois que nalobi likambo ata ba 5 fois, tosambela yango trop. Ya, pe, mwana moto, moto baofinga nga aza kodédicacer ta mosusu moto olingaka mingi. Nayebi ke maman oloba da bato ebele bayebi na bango yango. Parce que naolinga nde te esa soni. Yango nasengi par tout le respect que je vous dois, arrangez ça maintenant. Arrêtez l'hémorragie maintenant. Arrangez ça maintenant. Arrêtez l'hémorragie maintenant. Et puis, nalingi na faire comprendre ba warrior tout. Faut pas mêler Fally na ba bêtises. Fally n'a jamais filmé le directeur. Je l'ai même pas prise. Donc, l'information est faux et archi faux. Je vous assure, total respect chez Papou ou Asalake. Biso tout aux moi 10 francs, biso tout comme la poto, biso tout aux moi directif. Aza nzambe te, mais à travers nzambe aleka po pa na ye, po biso tozota nguba, miliki, po bino pe boyoka musique, bobina, boyoka elengi, bolongola ba stress. Donc total respect, on doit protéger d'abord l'artiste. On doit protéger Fally Ipupa. Moi, j'ai beaucoup défendu na ba TikTok wana, na so ba problème na ba warrior nzambe, ba na so ba problème na ba tebele pour protéger maman Nana na Papa Eddy. J'ai eu des problèmes avec beaucoup de gens. Idem bazongisela nga ngo, bango pe ba protéger nga parce que bazonza pe ba retour ba bofinga bango jael wana. Donc tout ça ni vice versa. Alors ekenda 20 t. Je veux pas continuer à mélanger papou, batou, boy te, bata ba ba nanga te. Alors protection wana ezala ekende perte te. Non lo ba boy gentiment poto bongisa ngo. J'ai eu trop de problèmes avec des gens. Peut-être na makambo eza pe yanga te. Alors, comme je vous ai toujours protégé, protège-moi, arrêtez l'hémorragie, s'il vous plaît. Arrêtez l'hémorragie, s'il vous plaît. Comme tout ça, bato, mutu to alinga azala crédibilité, l'image a bien, alinga azala bien. Nde boye ba warrior balingaka nga, mais il y a beaucoup de warriors ba bayanga, tant mosusu po bazoka soka naza warrior ya Fally te, warrior tant mosusu ya direct te. Mais tout ça, j'ai encaissé, je suis battue, parce que je vous ai protégé. Mais j'ai eu beaucoup de problèmes avec les gens. Je vous aime, juste kaka, vous protégez nga. Nga lelo Géraldine, bato tu babalukelaki ye, mais moi j'étais là mpona kotele, mpo nayebi valeur ya motu. So akweli problème, oye kobakiseli problème, ça fait trop mal. Géraldine aza soda oyo abundeli biso bitumba. Tokoki kobengana te to néglige ntango azwi problème, jamais. Tozala na habitude ya famille, tosanganaka. Géraldine abundi na makambo ya koko makasi. Donc, mais quand Géraldine m'insultait, abandaki koinsiste na makambo moko boye oyo nazwa comprendre ke Géraldine parle avec Maanana ou bien lisanga na bango. Namona deux fois bakatelanga baparti ya badirect wana kutu Géraldine azala neti na badirect yango, baparti moko ya badirect deux fois ya bato babwakaka Maanana oyo basataka na nga. Et puis plus grave, il y a une dame afingaka nga tout le jour, mais elle parle avec maman nana. Mais so napesi bino nkombo na internet, bomona tout le jour afingaka nga, atiela nga commentaire ata 90 commentaire ya bainsulte. So natie nkombo ne awa, bato tous les warriors bayebi ye, mais bayebi la personne te. La vraie personne aza mutu normal et puis elle pèse na kota bawarrior. Masalanga double G ya même pas un mois, ntango bapesi nga matière nyonso nde nakomai na blokaki, nasalaki ka audio lobi nasala o nini. Ozalaki koya okasaki opiege nga, ozwa maloba na nga to bodio. Heureusement ke na se réservaka, otikala ozwa maloba na nga te, ni koenregistre nga, ni kotonga mo. Nayesa bino ke so moto abi na tonga Fally andoki, jamais ezala te. Donc baza koluka moyen tokweyisa mwana oyo, malgré tomemi na biso ye poto, mais face na kote mo ezala penche ke eyinda, tokozwa ye. Siko nga naka mayele, en fait nabangaka kasi oyo naza na audio ya Fally. Ok, donc na protegeaka Fally na bafana. Soki na vie na nga na audio ya Fally na bafana te, nakiti so na bureau eza te. Tout le reste, je m'en fous de tout le monde, ok? Donc nazwi bablessure ebele, mais je ne parle pas parce que ekomi ebele te. J'ai encaissé, j'ai encaissé, j'ai encaissé. Lokola na protégea bayanga, nabosanaka le bien fait te. S'il vous plaît, j'ai eu beaucoup de problèmes. Puis je parlais avec bawarrior balinganga, batekeli nga badisque ebele, je pleurais mpo ekoma loin te, ekoma eboye eboye, toyokisa Fally soni. Moi j'ai arrêté ya kozala oh pire vie, pire sœur, nasala yango su te. Je dois vivre ma vie, point barre. Mais je vous demande seulement, comme yano na débit, tosukisa na débit. Bino boyebi moto moko afingaka nga trop, nzoka ba lisanga, ba réunion basalelaka nga, nga na nabwakaka ye, mais baza bondi mobimbo basalelanga likopa contre, badimine nga, bakitisa nga. Lokola Nzambe aka juste, naaka toujours tête likolo. Moto alingaka nga akofaire descendre nga te. Ayebi ke ndeti nga nayebake motu moko boye nazala nafingaka mama nana. Ngai navandi boye, motu mo nazala na ye asala bafaux compte, afingaka mama nana, naza nusu te. Nga nabwakaka moto abongo na tele, esimba te. Mais ça m'a edérange nga, me dérange nga su te. Ya nango mokili, en fait. Nasengi kaka, comme j'ai eu beaucoup de problèmes avec des gens, naka warrior ya Fally, point barre. Bon, arrêtez hémorragie ça non na débit. Tu vois, je parlais en parabole, mais lelo j'ai cité même les noms pour vous montrer que ça commence à ya kokoma ebele. Alors pourquoi je vais citer les noms? Je crois que vous allez arrêter vos gens, parce que nayebi bafaux compte na bango nyonso, nayebi bapage na bango, nayebi bapersonnage na bango, parce que moko na bango nde ateki bango mobimba chez moi. Je regrette travaillant pour Fally, l'image artiste international. Conseil gratuit: soki oza pa Fally, travaille pour Fally. Koleka na nsima motu te, mpo décision finale sur Fally Ipupa. Si t'aimes, il va t'aimer. Si t'aimes plus, akose débarrasser na yo. Moto oloba ne kwenkwen aza te. Et Fally, je vous jure, tous les warriors, je vous assure même, Fally, c'est un papa boboto. Bato bamonaki dictateur, c'est un papa boboto. Aza moto aka na mawa ya bato, mais ayebaka nde makambo ebele nde te. Oyo oloba boye, oyo alobi, bayebi na ye te. Travaillons pour Fally. Regardez Fally, ne regarde pas gauche droite. Travaillons pour Fally Ipupa. C'est lui le guide. Tout le monde peut partir, tout le monde aza remplaçable, mais seul lui-même aza remplaçable te. Le message est fort. Tout le monde peut partir, tout le monde est remplaçable, mais lui-même Fally aza remplaçable te, parce que c'est lui nzete. Bokokata babranche, babranche mosusu aseki ebima. Protégeons notre artiste. Kumisa Fally na musique, pesa programme. Kokota na yo te na sentiment ke moto moko otielanga poids te. Garde babonne relation na bavieux, bokende bien. Bavieux bacomprenaka yo. Oso obengi boyamba, oso problème eza, bocomprendre yo. Oyo ozwa temps kos'exprimer, ose dégager, olobi, bodiscute, na suki ozwi conclusion. C'est ça. Protégeons notre artiste Fally, artiste Fally Ipupa. Et puis warrior, moto azalaka te warrior, azalaka ya papo. Il y a des choses, ça peut arriver dans la vie. Je n'avais même pas l'envie exposer, mais comme na suka exploser. Je suis là. Alors qu'un jour je vais abandonner papo. Bolota yango te. Na obala, na ozala na ye, nazala na besoin conseil nini, nazala na posa ne papu papu, nazala na posa bafana mama nabotaki, nakoya kotala, otala mwana. C'est la famille déjà. Ezalaki destin. Nzambe fe na ye na nsima Fally. Oui, na ye na nsima na ye. Donc pour la vie, na respectaka ye. Et puis ekita ti na bana. Donc c'est déjà la famille en fait. Donc mama nana na papedi, boexpose nga te, bobomba nga, boexplose nga te, na explose. Non, je vous aime, mais boti kosala. Mama nana, tu connais de quoi je parle, tu connais. Nakobimisa balarme na nga te, ma nalingi olela te mpo nakóma na colère. Na colère nakoka kose contrôler te. Bolamu no ebeta kanga bango. Bafaux compte na bango eleki ebele, bapage na bango eleki ebele, ekomi koaffecter nga. Baokomante trop mabe, baosala nga baréunion, baoloba mabe. Tu sais kointoxikaka papa edi te, ayinaka bato to likambo moko ebimi. Jael a comprendre nga te te, na comprendre te, parce que déjà tu sais que tu parles avec la personne ke ayilingaka nga te. Et puis tu connais depuis les temps nayinami trop, parce que nandimaka bino. Naoloba eza réciproque. Alors boprotege nga. Ntaka nazotanga nkombo te, mais lelo na cité nkombo. Boprotege nga, Protégez-moi, je vais vous protéger. Ewuti trop libanda so na ye nomoni na TV. Peut-être na TV bato babangaka, bazongaka nsima, mpo so tolobaka makambo na coulisse, na coulisse bato babangaka te. So omoni une fois Jael mpena ya cité nkombo, esalaka mwa kolengisa ke akomo cité nkombo, aoya ko se déchaîner. Soki ko se déchaîner ya so monde nanga te, nakomi moto explication. Même kosala débat musical ya Fally Ipupa, je vais montrer de quoi Fally est capable de ça, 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 ça. Analyse bozango mpena ya tokos na TV. Botininga 4 journalistes, je vais expliquer. Naleki mombaya na explication français te, ya koexpliquer ye ki ye Fally Ipupa. Mombaya okóma te, bato baoyoka nga na osala bavino, okota bapage ya kofinga kutu te. Mpona moni na kofinga, boyebi capacité na nga te ya analyse comme ça. Warrior, botianinga gaulois, warrior nani, spiritas latino. Je vais expliquer. Regarde, Fally fait ça, regarde, ya ça, regarde, ya ça. Badouble mombaya na analyse ya kokoka te, ni beva oteyema te, ni demer boteyema te, bayebi te. Donc on est là. Warrior bapete toujours likolo. Analyse bokoka te, bokoka te. Bisous, je vous aime, Bino bongo ti, bino bongo te, bongo te nanga.